here. I can't hear. Bandeko ba Kristu bana libota ya Nzambe boboto. Bondeko. Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Bandeko solo esengwe tondi biso mitema pamba te lelo tozali bongo kosepela mama ya bienga inene oye zali bongo pasika bandeko yambote misa mabiso ebanda bonson tokanga ba portable na biso s'il vous plaît pe na ko rappeler na bonson ete bakitunga ezali na sima na entrée ya église pona ko pesa bongo mabonza na biso. Pe soki bandeko bani kokende toilette, to salela ba toilette ya salle s'il vous plaît. Pe to respecte ba distance awa na kati ya église. Ba yeba kofanda pembeni pembeni ezali ba yeba uti bongo na libota yoko tonda kuyoko. Bandeko, lelo mama wa biyenga biso bia biso ba Kristu. Mobiki si wa bato banson alongi liwa. Yende mwinda mokolakisa biso nzela ekokamba omboka tata. Mawa masili, mawa masi. Boumbu pe bosili, boumbu pe bosi. Na esengo enene, bonso to yemba, aleluya. Aleluya. Yango bandeko na maloba eye, nde misa mabiso mabanzi. Na yango bonso toko teleme longo na koral, toko yemba, toko bina, toko bete maboko, po ya koyamba kuruze santu elembo ya libiki ya biso, nganga nzambe na basalisi ya misa, na tina ena bonso to teleme. Thank you.
Kokalmisa mingi mingi ndeko wabiso mama wabiso mama Rose Kabeya oyo atika biso eleki mikolo tukumine tokanisa mpe ndeko wabiso Alphonse na papa François Nzambe oyo azali Nzambe ya ngolu oyo asekwisi Yesu Kristo obawa asekwisa bandeko babiso bana elongo na ye tosangani awa onkombo ya tata pe ya mwana pe ya elimo santo bolamu bwa mokonzi wa biso Yesu Kristo bolingi bwa Nzambe tata mpe bondeko bwa elimo santo bozala na bino banso bandeko tozali basumuki na ntina te tokoka kosepela yenga ya pasika na motema esengo tosenga bolimbisi tokunda masumu mabiso tobwaka mango mai bozindo na ntina te esengo ya biso ezala ya monene tozala na kimia tokoka kokula nzoto ya Yesu Kristo na mokolo mwa pasika tolakisa na bandeko ya biso te solo tokatisi ngambo totiki oyo ya mabe ya sika ebandi okati ya bomoi bwa biso yango wana tosenga bolimbisi mpote nzambo wa bokasi bonso oyo azali nzambo ya ngolu alimbisa masumu mabiso na ndimi te nasalemami omiso mwa nzambe wa bokasi bonso omiso mwa bino bandeko bangai nasumuki mingi na makanisi solo mite na salemami ya mwana na mokonzi ya ngolu mosantu Maria bandeko na basantu bonso na bino bandeko bangai bonso bosambela mokonzi mpoya nzambe wa bokasi bonso ayokela biso mawa alimbisa masumu mabiso akamba biso bomoi bwa lobiko mokonzi oyokela biso mawa Kristo oyokela biso mawa. Mokonzi oyokela biso mawa. Alléluia! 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 Bandeko sika banso na esengo mitema. Awa tozali bongo kosepela sekwa ya mobikisi wa biso Yesu Kristu tokokumisa bango basato Nzambe Tata mwana pe limo na loyembo la kembo banso elongo na koral toyemba tobina pe tobete maboko Oh,
bino azala pena to sambela enzambe lelo me mwana wa yo alongiliwa afungole libiso lisusu mono komwa likolo awa toko sepelanse kwa ya mokanzi mpense kwa nabo ya mibwa biso ya bande kwa biso Zeba Deborah, François Lubidikamo, Adam Alphonse Kabeya, Rose Martine Mbie Kabeya, Toko Mabato Basika, Nangouya Elimo Santo Elongona Bango, Mpeto Sekwa Nankembo Elongona Christo, Toko Bondela Bongo Zambele a Jesus Christo, Ona Meimo Konzo Abiso, Obileko Binso Seko. Bandeko boboto, bondeko, alléluia, il est vivant, qui, tobetele maboko. Bandeko sika tokomu eleko tokolanda mikanda misantu. Na yango bandeko na lingi ko rappeler na banso ete baye na retard to baye babosa na ki ko kanga ba portable na bango to kanga yango s'il vous plaît pamba te to zali onda kwa nzambe tango telephone ezali ko sonner ko bungisa bongo makanisi ya bandeko baye bavandi zinga zinga na biso pe soki olingi okende toilette to sale la toilette ya sale s'il vous plaît bandeko sika na boke bi pe na limemia Tolanda bongo sango ya sekwa. Litangi lia yambo. O litangi liye nde bayendi sibiso na maloba mai. Yezu asekwi solo, azali na bomoi. Talatina enene, tuko sangelaka sango elamu. Liloba lianzambe lokola likomami obuku ya bikela bya bapostolo. Oyeteni azomi, molongo mwatuku isato na minei. Bakisa molongo mwatuku isato na sambo. Kino tuku mitano na isato. Bandeko na bokebi bansonto landandeko mutangi. Mokolo Petro akomi epai ya komanda moko wa Baroma. Alobi na bato bazalaki wana. Boyebi mambi masalemaki o Yudea mobimba. Panda Galilea, tango Yohane asakolaki batisimu. Boyebi boni zambe atundi saki Yezu wa Nazaret. Nanguya ya elimo santu. Boni Yezu azalaki kotambola bipai binso. Kosala bato se malamu. Piko piki sabaye banso bakangeni obu mbu bwazabolo. Zambe azalaki na ye. Biso, bapostolo, tomono ki maso asalaki o mokini mwa bayuda, pe o Yeruzalem. Babo makiye na bokakiye o kuruse. Kasi zambe asekwisiye sima ya mikolo misato. Pe apesi ye nguya ya komilakisa lisusu. Ami lakisi na bato banso te.
kasi sena bazeneneke. Baye zabe asili aponoki liboso. Biso baye toliaki pe tomeleki na ye esika yoko. Sima ya sekwa ya ye obawa. Atinda ki biso tote ya bato pe to sakolate yesu ye azali moto oyo zabe atia ki zuzi. Wabato bazali na bomoi pe wabaye bawa. Poya ye, ba profeta banso basakolite, moto nyoso akoyamba ye. Akozwa bolimbisi masumu poya ye. Bandeko Thank you.
litangi ya ibale to sekwi elongo na Kristu bongo to kanisa bobele mambi masete mukanda mwa santu polo ona ba Kristu ba kolos eteni yami sato molongo mwa yambo kino minei bandeko na bokebi lisusu bonson to landa ndeko motangi. Bandeko, soko ya solo bosekwi na Kristu elongo, boluka mambi malikolo, esika Kristu azali, pe avandi oluboko la mobali la Nzambe. Bokanisa mambi malikolo, maye mansete. Ya solo, bosili boweyi na Kristu elongo. Bomo ibwabino, bobombami sikawa epa ya Nzambe elongo na Kristu. Ye Kristu, azali bomo ibwabino. Mokolo ye ako monono, bino pe, boko monono na nkembo, elongo na ye. Bandeko lilo balianza mbe wa ana. Alléluia, alléluia. Christu azali pata ya pasika. Toyoka sai enene ulipati ya mokonzi. Alléluia. Bandeko, sika nganga Nzambe ya lingi ya loba. Bonson tofongola matoyi toyoka e. Tofongola mitema po ya koyamba sango elamu. Natina ena bonson to telemi. Mokonzi azanabino, sango elamu lokola Santo Mateo akomi. Nsima ya mokolo mwa sabato, mokolo mwa yinga nantongo, Maria wa Magdala na Maria mosusu bake ikotala lilita. Nambala yoko, mokili moningani makasi penza. Angelu wa mokonzi auti olikolo, akei kolongola libanga, mpe afandeli liangu. Azalaki kongenge lokola mokalali, mpe bilababia ye bizalaki mpembe penza. Bakengeli bamoni ye, mpe balingi na somo, batikali lokola bato bawe. Kasi Angelu, alobi na basi, bo bangate, na ebite, bozali koluka Yezu, oyo babaka ki okuruze, azali awate, zambi, asekwi lokola alobaki, yakani kotala esika batiaki ye, bo kende noki, koyebisa baekoli baete, asekwi obawa,
mpe akili bosole ya bino o Galilea boko mono yekuna tala sango na eli bino loko mona ya Bandeko bana banzambe boboto Bondeko Esengo Alléluia Alléluia Il est vivant qui Jésus où Wapi Wapi Na Mia banani Ya solo To sengeli kola kisa yango To sengeli kosa na esengo To uti na bileko ya mawa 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 Soki totali mobomo leki 2020 Ezalaki lokola mobu ya mawa. Mpambate tozwa ki libaku ya kosepela inga ya pasikate. Tozwa ki libaku ya kokota ba misa ndenge tolinga kite. Ndenge esengela kite. Kasi na mobu moye tozwe lisusu libaku. Lia kosangana na mokolo mwalelo. Mpo ya kosepela inga ya pasika. Esengote o esengote Nzambe asali biso ngolu. Ezali ngolu ya nzambe esali tena bokolo mwalelo. Tokoka kokutana awa. Tozala oyo tozali, tozala ndenge tozali. Pe tokoka kokumisa ye. Esengote esengote Solo, ezali esengo. Kasi esengo ekoleka naino, ekoleka mingi. Soko ya solo lokola tolubaki toti kolobaka late soko Yesu oyo tozali kosepela sekwa asili ya sekwi na kati ya mitema ya biso yango nde esengo eleki motuya Yesu akosekwa na mitema ya biso lolenge nini toti koyoka na matangi na mikana misantu mia makolo malelo na Sango elamu, toyoki, basi mibale, bakeyi olilita, bakeyi kosala nini, kotala nzoto ya Yesu Kristo, mpote bakoka kobongisa yango lisusu, bapakola malasi, bakoka kotia mwa baswa, talakaka basi, balingaka kobongisa. Soki mwasi abongisa kate, e kamu sabatu. Ye abongisa kate. Po mwasi alingaka komi bongisa, pe ndenge moko alingaka kobongisa. Ata natango akala, basi pe babandaki kobongisa. Bango wana, tongo tongo, balobi yango te kasi, na matango mususu, toyebike ezalaki tongo. Molili ezalaki na ino. Tongo tongo bakei, kotala Yesu Kristo, soko azali na ino olilita, na eliki ya na bango, na boyebi bwa bango ba yebaki te Yesu Kristo ba okuta ye na lilita ba okuta nzoto ya ye elali wana pote ba bongisa nzoto ya Yesu Kristo kasi likambo ya kokamo ezali nini oya esengo ezali te tango ba komi wana ba moni angelu avandi wana mokili moningani makasi penza ndenge balobi Anzelu auti olikolo. Ayiko lomola libanga mpe afandeli liango. Alobi na bango mokonzi oyo yeko luka azali lisusu awate asekui. Bokende koyebisa bandeko babino batote asekui
akei liboso ya bino o Galilea boko mono yekuna maloba mana ezali na ntina makasi mpoya mo Kristo oyo ayambi Yesu asekwi azali lisusu awate akei o Galilea bokende boko mono yekuna na litangi lya yambo babeti libiso lisolo litali oyo Yesu azalaki na bayekoli baye pe sima ya sekwa bayekoli bazali kosala lokola témoignage te tango asekwa ki babomaki ye kasi asekwa ki tango asekwa ki atindaki biso abandaki komilakisa epai ya biso tobandaki komono ye aponaki mwa banzenene ki bae bakoki ko sala témoignage bango wana bayebisaki biso bakomaki pe soki biso toyebi Yesu Kristo ezali grâce ya ba oyo basalaki ba témoignage ezali message pona mo Kristo témoignage basala ki témoignage balobi Yesu ya solo atinda ki biso sima ya kosekwa tokende bisika biso to sangela sangwelamu to yebisa bandeko baninga te solo Yesu asekwa ki baboma ki kasi atikala ki ya kokufa te asekwa ki tokende na litangi ya mibali toyoki soko ya solo bosekwi na Kristo elongo boluka mambi malikolo esika Kristo azali pe afandi oloboko la mobali la Nzambe bokanisa mambi malikolo mayemansete pamba te bozali lisusu bino moko te bozali elongo nanani na Kristo tango tobandaki kolanda mateya ya retraite tosalaki na ba mama katolike parmi mwa ba maloba tolobaki tobandaki kosolola na yango ezalaki soko tolingi tosala mosala mwa Nzambe tosala mosala wana elongo na Nzambe elongo na Kristo tosala po ya Kristo te soki tosali po ya Kristo ezali mabe tokolemba pe tokoma na suka te kasi soki tosali na Kristo nde tokosala mosala lolenge Nzambe alingi lolenge biso tolingi te alors mwa mituna ezali mwa mingi kasi lelo lisusu tozozwa biyano mosusu kosala mosala elongo na Kristo soki nasali po ya Kristo na koikoya awa pona lakisa te nayebi koloba français nayebi koloba lingala nayebi koloba soki monoko nini nayebi kosala boye nayebi kobina nayebi koyemba ngai nde bomona ngai nazosala po ya Nzambe kasi na sima kuna ezali ngai nazosala mosala kasi soki nazali kosala na Nzambe na Kristo nde makambo maso mana etali ngai te na koluka lokumula ngai moko te kosala na Kristo elongo na Kristo ye Kristo azali bomoi bwa bino mokolo ye akomono no bino mpe bokomono na nkembo elongo na ye bandeko sima ya mwa masolo mana sima ya mwa makambo maso mana nini ya motuya tosengeli kozwa po ya biso toye kosangana awa na Kristo po ya nsekwa ya Yesu Kristo ya mokonzi wa biso na maso toyoki mwa maloba ya motuya ezali oyo ya liboso bandeko tokozwa ndakisa ya Santo Polo Santo Polo atako lelo ezali eyenga ya mo Santo Polo te kasi na ke kokundola bomoi bwa Santo Polo
po ya ko pesa biso ndakisa ya malamu ya koleka ko sepela eyenga ya pasika pasika ezali passage ko longwa na esika ya mabe pote okene na esika ya malamu ko longwa na esika molile ezali pambate na sangwelamu ba basi wana bakendaki na lilita ya Yesu Kristo na ntongo tongo wana molili ezali na ino pona nini molili ezalaki na ino c'est parce que Yesu Kristo yende mwinda lokola Yesu Kristo azalaki lokola na lilita molili esengelaki kozala be bango bakokaki komono mwinda te bakokiko komono clarté kasi tango bakei bamoni pe bayebisi bango te Yesu asekwi nde baye komona clair bazongi pe mbala moko mokili moningani makasi moningani pamba te makambo manso mabongo anaki biso mpe ndenge moko soki tolingi tosepela yenga ya pasika malamu tosengeli kotala na kati ya mitema ya biso oyo ezali na ino na molili oyo na salaka sans que Kristo azala wana oyo na salaka po ya Kristo kasi oyo na salaka na Kristo te donc totala oyo na salaka na Kristo te totala boni boni tozali kosala mosala mwa biso ya Nzambe mosala mwa Nzambe tozali kosala yango lolenge nini est-ce que tozali kosala yango na Kristo na moi na mwinda to lolenge nini totala totali oya biso molili ezali na kati ya bomo ya biso mwa bizaleli ya molili ezali na ino totala yango tosengeli koyeba yango soki tosekwi na Kristo soki Kristo aye okati ya biso solo oyo nyonso ya molili eko bongwana tozwaki ndakisa ya Santo Polo lokola na lobaki Santo Polo azalaki mobomi lokola toyebi kasi ndakisa po ya biso na mokolo mwa pasika ezali nde ye mobomi bato muto ya badeki konyokola bato muto ya badeki koyokisa bato pasi kasi tango akutani na Yesu Kristo oyo manso abandaki kosala atiki mango pamba te Yesu Kristo ayebisi ye o esika ozali kokende ozo kende konyokola ngai ozo kende koboma ngai ozo kende kosala mabe epai ya ngai nde akamwe mokili moningani il faut oningana soki okutani na Yesu Kristo osengeli koningana motema mosengeli koningana ke ai ngai mutu nazalaki moto alolendo ngai mutu nayebaki kofinga ngai mutu nayebaki kochola ngai mutu nayebaki kosala soki kozala bakanda ngai mutu nayebaki kobunda kasi uto nakutana na Kristo solo nazalaka lisusu ngai te nakoma Yesu Kristo mosusu Yesu Kristo nde azokaba bomoi bwa ngai solo naleka nzela nakatisa ngambo nde ndakisa ya solo yango wana Santo Polo toyebi sima ya kokutana na Yesu Kristo abongwanaki lelo ye wana akoki koloba bomoi bwa ngai nazali kovivre yango ngai moko te kasi elongo na Kristo mpe asengi biso ete soko ya solo toyambi Kristo tosengeli kovivre bomoi bwa biso mokolo na mokolo elongo na Kristo na ntina te Kristo Kristo wana asala mosala mwa ye na kati ya bomoi bwa biso soki Kristo asali mosala mwa ye na kati ya bomoi bwa biso solo mai manso makozala ya mabe mai mazali na babe na kati ya biso makobongwana tokosembola mango makokoma makambo maelengi makambo mamoi makozali susu makambo molili te bokende o Galilea tokokoma banzene neke bokende o Galilea tokokutana kuna na Kristo soki tokutani tokoma banzene neke tokende kosangela na makanisi mabiso
na misala miabiso, na maloba mabiso, na maemanso toko sala, nde toko lakisa te solo, biso, to sepeli yeenga ya pasika. Pona koloba, to kati saki ngambo, to tiki mae, to bandai ko sala ya molili, pamba te Kristu azaena kati ya biso. To komi banzene neke, lokola, baposo loba yeko li balubi, atinda ki biso, tote ya bato, mpeto sakola ete, ye azali moto, oyo nzambe atiaki zuzi ya bato bazali na bomoi, mpe wabaye bawa, biso nde lelo, bazali kotinda. Tokende, soki tokutani na Kristu, o Galilea, ezali awa, o Galilea ezali bisika biso, toko wiko kutana na bandeko, toko wiko saa lisanga, ngai nalinga kutana na bandeko te, pamba te bandeko wana bako beti sanga mabaku. Toko verifiye, toko mesure boyambi boyon do lenge nini. Lo lenge nini oko yeba te solo na kati na yo makambo ma ozali kosala ma longobani na oyo Kristo ayebisaki yo. Oko yeba yango soki okeyi epa ya bandeko. Olakisi bango makanisi mamalamu, maloba mamalamu, misala ya malamu, ezalili ya malamu. Nde ozali kote ya bango pote, bango mpe, baibazali na ino na molili, bako kako bongo wana, bako kako bongo la mitema, bako kako sembo la bizalili. Galilea ezali esika, oyo bato mingi ya makambo ya mabe, bazala kiko kende, lokola na wenze, lokola na zando, bisika, n'importe qui peut aller wana Galilea bisika batoyo ya mabe bakoki kozala mutu na mutu akoya na milimo miaye na ba milimo bato ya milimo mabe na bato ya milimo malamu baye wana basangani wana yo kende kuna nde bisika osengeli kolakisa te solo okutani na Kristo kende kote ya kuna okote ya lolenge nini na maloba na makanisi na misala, na ezaleli. Oyo nyonso kosala, zala nzeneneke. Tango bato bako sala mabe, yo kolanda bato amokilite. Yo okomi elongo na Kristo, ozaye elongo na Kristo, ozaye lisusu yo mokote. Ozaye lisusu soki nani te, okomi Kristo mosusu. Donc lakisa kimo Kristo na yo, na kati ya bato yo, bazali bato amabe. Bambala mingi to lobaka, toto kanisaka ke soki to ke iko sangana na bandeko soki bandeko nini wana nde bandeko wana bako bongo la biso bako pengu sabiso ezali bongo te Kristo lelo akotinda moko moko wa biso kende o Galilea to kutana kuna kende yo lelo yo moko kende kosala mosala mwa kosakola sango elamu ya kosangela sango elamu na ezaleli na bizaleli biayo na maloba mayo mabolamu mabosembo makimia mabomoko pe o Galilea soki moko moko aye akutani na Nzambe akutani na Yesu Kristo asemboli bizaleli biaye banso tokokoma moto se moko lokola lelo toko kipe koyemba soki toko lingana ya solo. Soki toko lingana ya solo. Alleluia. Soki toko lingana ya solo. Toko mona kembona ya me. Oko lakisa te o linga kabandeko ndenge nini soki yo ovanda kakaka yo moko. Tu te fais une vie personnelle individuelle. Oko lakisa bolingi bwa yo ndenge nini? Kaka yo na Nzambe na yo? Non. Toko linga Nzambe boye relation na biso na Nzambe kasi relation wana eko monono na boye na bato oyo bako vanda kana biso nzinga nzinga. Donc relation verticale
na nzambe wabiso totali bonene bwa nzambe bolingi bwa nzambe tomoni yango to vivre yango nzambe akite na kati ya mitema ya biso pe atindi biso epaya bandeko baninga babiso tokutana pote tokoka kosala bomoko pote nzambe solo alakisate asekwaki na liwa sekwa ya Yesu Kristo ezali pona biso libaku ya kolingana libaku ya kobwakisa mabe okati ya mitema ya biso libaku ya kolongola oyo nyonso ezali kotia biso mosika na nzambe libaku ya kozonga na kati ya mosala elongo na Yesu Kristo kasi tosala mosala pona Yesu Kristo te soki tosala mosala pona Yesu Kristo si nous travaillons pour Jésus franchement nous allons ou nous risquons de nous perdre parce que la gloire nous reviendra toko luka lokumu la biso moko bomona ndenge na sala te mosala na salaka bomona kate ngai nde na salaka mosala kasi soki tosali na nzambe toko loba nzambe mutu asali mosala wana nde lokumu mbala moko eke epana ye lelo total lisusu oyo nyonso ezali kosala te toka bwana oyo nyonso ezali kosala te tozala mwa kilo oyo nyonso ezali kosala te tozala banzene neke basolo te mpo ya kokumisa Yesu Kristo mpo ya kokumisa nzambe bandeko ya biso basili bawa basalaki ya bango lelo lokola tozali kokanisa lisusu bomoi bwa bango tokokumisa bango bakosepela soko na bandakisa ya malamu oyo nyonso batikelaki biso biso tozali komekola yango na mokomo ya lelo pe elongo na bango nde na mokomo ya suka tokosekwa na nkembo mposa na biso tosekwa elongo na Yesu Kristo nkembo na tata mpe na mwana mpe na elimo santu To telemeto sakola boyambi bwa biso nayambi bandeko ba bolingo to sambela mokonzi ete andima lo sambola biso bato baye to sangani awa mpe akabela biso grâce ya elimo santo totondo nzambe botondi mpo ya manso azali kosala mpo ya biso banso to sangani awa mpe mpo ya bandeko ya biso bakoki kosangana na biso te mpo na makambo ndenge na ndenge to bonzela nzambe bandeko banso toyebi na baye toyebi te batungisami na bokono ndenge na ndenge to bonzela mpe nzambe bandeko ba biso
basengi te to sambela poya mobembo mwa bango nzambe akoba ko batela bango nyonso. Nzambe asekwisa bandeko ba biso batika biso apesa bango esika ya lokumu sima ya kolimbisa maemaso mamolili mazalaki na kati ya bango bo bato batao. Mingi mingi toko kanisa milimo mia bandeko ba biso Mama Rose Martin Mbie Kabea sima ya mikolo tuku mine ndeko ba biso Adam Alphonse Kabea oyo atika biso eleki basanza mine. Mon libo à papa François Lubidikamo, oye asli à Tikibiso, Eliki Mikolozomi. Mon libo à Ndekwabiso, Ndambizeba Deborah, oye à Tikibiso, Eliki Boso Yoko. Basala balobe li babiso omboka nkolo nzambe totondo nzambe botondi mpoya likabo lya bomo ya pesa na bandeko babiso Mama Louisette Mpongo Mama Katoka Chitenge Regine ona mukolo mwalelo akokisi 66 ans ndeko abiso kitutu oleanto apaki papa Jean Léon Guama mama Perpétue Olenga na bandeko abiso banso bazwili bakuya kosepela moko mwa bango ya mbotama nzambe akoba kobate la bango pe ko sa mosala na kati ya bomoi bwa bango pote batikala bato malamu ba Kristo ya solo solo. To bonzela nzambe na se ya mitema ya biso maimanso to bongisaki apesa biso mango na lolenge la yemei. To sambela. Enzambe, yo mobateli wabiso, yo bokasi wabiso, lo sambo la ikleza lo uti na yo, ondi malango, manso to sengi yo, pesa biso mango, zambile a Kristo mokonzo wabiso, obile ko biso seko. Tondo yo mokonzo wa bikelamu binso sambe opesi biso mampa maye toko bozela yo mauti na bilanga pena mosala mwa bato makomela biso limpa lya bomoi
Togotondo yomo konzo abikela mo binso sambe opesi biso vinyo e togo bonzela yo. E uti na mbuma ya nzete pena mo salamu abato. E come la biso li meli li alibiki. Bandeko, bosambe la mpote nzamba bokasi bonso andi mali boza ya biso banso. E mokonzi, lelo e inga ya pasika, toko bonzela yo li bonzela ya misa na esengo enene, ekleza ya yo, ekola, mpe elenda ntango inso, bongo toko kakosa mosala elongo na yo, mpoya lokumo la yo, mpe poya lobiko la biso, libiki la biso, toko bonzela bongo mpoya Kristo mokonzi wa biso, obile ko biso seko, mokonzi azana bino, Totombo la mitema epa ya nzambe. Totondo omo konzi nzambe wabiso. Solo omo konzi, ebongise bongo, tokumisa yo, tango inso, wana mosala mwabiso, mpe libiki ili abiso. Kasi lelo, bokumisi bole kanayino, mpambate babomi Kristu pasika ya biso. Ami pesi lokola libonza. Yende mwampata ya solo akolongo la masumu mabato. Na liwali ya ye asilisi, liwali ya biso. Aseku ya zongise li biso bomoi. Yango wanao mukilimo bimba. Bato batondi na esengo ya pasika bako sepela. Banjelu banso balikolo. Bako yembe la nkembo ya yo. Bako lo batango inso. Yomo santo. Yomo santo. Yomo santo. Yomo konzi nzambe wa molongo, likolo na se bitondi na kembo ya yo, ozana o likolo, kembo na oyo akoya okombo ya mokonzi, ozana o likolo. Solo mokonzi, yozali mosante. Yo lisibali abo santo bonso, yango wana toko bonde la yo, santi sa ma bonza mai. Elimo santo akiti la mango, mako melabiso, nzoto, na makilama mokonzo wabiso Yezu Kristu. Mokolo bakaraki ye, ami pesi, pe andimiko yo kampasi, akamati limpa, atondi yo, abukile yango, apesi baye kolibaye alubi. Kamatani boli ayango bino banso ezali nzoto yangai nako kaba yango poya bino. Si bango kolia akamati penkeni atondi yo lisusu apesi bae kolibaye alubi kamatani bomele yango bino banso ezali nkeni ya makila mangai makila mabonde kobwasi kampe bwaseko Mako sopana mpoya bino, pepo ya bato banso, nanti nate bozwa bolimbi si bwa masumu, bosa la kaboye mpoya kokanisangai. Yeah.
Oya mi bo abiso ba Cristo, mo bomba mo monene. Zambe, toko kanisali wapese kwa ya mwana wayo, toko bozala yo bilei biko pesa bombo ibalo biko, toko tondo yo zambe obengi biso, awa mpoya kukumisa yo, toko bondela yo, eko kula biso nzoto na makilama Kristo, elimo santo asangisa biso, toko mase moto moko. Moko nzi, elimo santo asangisa biso, toko mase moto moko. Mokonzi, kanisa eklesia yo e parangane onse mobimba, okolisa bolingo bayo mitema ya bana bayo, kanisa papa wabiso François na episcopo wabiso Vincent na banganga nzambe banso. Mokonzi, o kanisa biso banso. O kanisa bande wabiso, ndambi zeba Deborah, papa François Lubidikamu, Adam Alphonse Kabea, Rose, Martine, Mbi et Kabea. Okani sampe bande kwa biso ba wei, bazalaki na yeliki ya kosekwa. Okani sampe ba ibansu batike seye, oya babango mboka yo, ba mona elongi ya yo. Mokonzi, okani sampe bango toko bonde la yo, oyo ke la biso banso mawa, oya mbabiso bomo ibwa seko. Elongo na ngundu musantu Maria, Mogoti wa Nzambe, elongo na Santu Yosefu, Molonga ni wae, elongo na bapostolo pe na basantu bayo banso, bazalaka bandeko bayo awa onse, bo ngoto kumisa peto kembe la yo, na Yesu Kristu mwana wayo wakuyo. Boya Kristo elongo na ye mpe okombo ya ye tokopesa lokumu mpe nkembo na yo tata wa bokasi bonso ozali na elimo santo nzambe moko obileko biso seko. Amen. Lokola mobikisi atei mpe atindi biso tokoki kozongela maloba alakisaki biso. Tata wa biso, ozali olikolo, bato bakumisa kombo ya yo, bandima bokonzi bwa yo. O elingi o basala ya mose, lokola bakosala ka o likolo, pesa biso lelo bilei bya mokolo na mokolo, limbisa mabe mabiso, lokola biso tokolimbisaka balinga, salisa biso tondima masengi miate, pe obikisa biso mabe manso. Tokobondela yo mokonzi obikisa biso mabe manso, opesa mikolo mia biso boboto. Na lisali sili angolu ya yoto boya masumu seko, mpe makamu mako ya labiso te. Tozala na elike ya koyoka isengo yo, lakila kibiso, mpe tomona mokolo Yesu Kristu mokonzo wabiso wa kozonga. Na yobo konzi, mbuya na kembo, obile kubiso seko, amen. Mokonzi Yesu Kristu olobaki na baposlo ete, na kotika la bino boboto, na kupesa bino boboto buangai. Otala masumu wabiso te, kasitala boya mbibwa ekleza ya yo. Pesa yango boboto peko misa yango libota lyoko, yo zali mokonzi obileko binso seko. Amen. Boboto bwa mokonzi bozala na bino banso. Bozala pena yo. Bandeko, mpoya bolingi Kristo, botombela na boboto na kolanda mibeko ya confinement. Boboto. Mwa mpata ya nzambe. Okolo mula masumu mabato, oyo kela biso mawa. Mwa mpata ya nzambe, okolo mula masumu mabato, oyo kela biso mawa. Mwa mpata ya nzambe, okolo mula masumu mabato, opesa biso mboto.
esengona bato mokonza ko bianga olimpatile ayi tala mo pata ya nzambe tala oyo akolongola ka masumu bato mokonzi ngai nde nani teo ingela ndako ya ngai loba seli loba lioko molimo mwa ngai mokobika Bandeko boboso Bandeko sika to komuele ko to kokula nzoto na makila ma Kristu na yango baye bandeko baye babongwisami bato balengelaki baleka na koya kasi bandeko to telema biso mokote toze la bongo bandeko ya protocole pote batelemisa biso pe tango tozali koya kokula communion to ya bongo na milongo mibale Peto respecte ba distance na biso s'il vous plaît. Ndeko tala distance entre ndekwazali liboso na yo s'il vous plaît. Peso to komi na liboso pona kozwa communion na maboko ya nganga Nzambe. To respecte pe ba distance na biso. Merci. Alléluia.
Bandeko ba Kristu bana libota ya Nzambe boboto. Bandeko. Boboto. Bandeko. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Il est parmi nous. Qui? Jésus. Qui? Jésus. Dobe kele maboko. Bandeko, awa Yesu Kristu asili kosekwa omitema ya biso, na yango na esengo ena ya pasika, sika bonso tokotele melongo na koral, po ya kotondo ye botondi, bonso elongo na koral, to yemba to bina pe to bete maboko. Thank you.
Bamboka naebi libota leoko papa wana mbala iso abandaki kozwa mwana abandaki kolona nzete mpe nzete wana ezalaki na nkombo ya mwana oyo asili ya botami mwana na mwana azalaki na nzete na ye oyo nzete tango na botaki kingandi oyo nzete tango na botaki kingandi oyo nzete tango na botaki kingandi na lobi yango pona nini pona biso ekoki pe kozala ndakisa na mobu 2021 sima ya mobu oyo pona mingi ya biso tosila totikalaki kosepela enga ya pasika elongo te sima ya mobu wana mobu 2021 na zui mokano ya na eleko ya pasika mpo ya pasika ya 2021 na zui mokano ya kolona nzete songolo to pakala pona koloba nini na bongola na sembola mabe na ngai oyo na bobo kingang tolo na yango bo nzete mpote mbambala mbala iso to kundola kama kambo wana toloba ai na bandaki momeli diamba na bandaki za momeli diamba kasi na 2021 na pasika na kati saki ngambo na tika ki komela bank na zalaki molangwe ya masanga na 2021 na tika ki na lobite ke tika masanga kasi na tika ki ko langu na zalaki moto ya goy goy na 2021 na pasika na kati saki ngambo na tika ki oyo nyonso ya goy goy na zalaki moto ya kotonga bato na 2021 na pasika na tika ki wana nde oyo nyonso wana bizaleli wana ezali nzete oyo yo okolona na mokolo ya pasika ya lelo na ntina te mobu na mobu okoka koyeba te vraiment malembe malembe nazali kobongola ezaleli ya ngai pe nazali koko masolo mosantu mpamba te ntina ya moko moko wa biso ya bomoi wa biso ezali kokoma basantu lelo tokatisa ngambo na likambo songolo topakala mpo ya kokumisa nzambe oyo asekwi okati ya mitema ya biso t
to sambela lisusu. Enzambe wabolamu, batela eklese ya yotango inso, batela moko moko abiso. Nansekwa ya mokonzi, ozongi si biso bonde koboyo. Salate, to sekwa, nankembo lokola ye, tolo na banzete, ya bosemboli, mabe mabiso, na makambo mamalamu, tolu karaino bokonzi bwalikolo. Toko bonde la bongo po ya Kristo la mei mokonzo wa biso, obile ko biso seko. Amen. Boboto. Namati, na ye lisusu po na kope sa wa komunike mingi o etali finance na kobanda na gift aid bande kolelo ezali lomingo la suka pona ko clôturer mobuna biso ya gift aid lelo le 4 bongo mokolo ya le 6 oyo nde to bandi mobu ya sika yango wana toza kosenga na bande ko nyoso mingi oyo bazwaki ba envelope na mobu elekaki po ete basala makasi basili sa envelope na bango lelo to eyinga oyo ekoya bongo pona mobu oyo tozali pe kosenga na bandeko banso baibalingi basali sa omoneri na nzela ya gift aid nanu basala yango te baleka na sima bamona bandeko ya finance ba envelope ezali kuna okoki kozwa yango po otiaka poso na poso ezali pe moko ya mokano oyo ndeko tokoki kozwa mobu eye lokola sango pe auti koloba toyi pe kozwa mokano na nzela ya finance mingi pe banda omoneri ebanda nanu basalisa omoneri na nzela ya gift aid te soki pe bazwi mokano ke mobu oyo basala ekozala pe esengo mingi mpona omoneri na biso pe ezali kaka na nzela ya envelope te tokosalisa pe omoneri na gift aid na standing order na nzela ya bank baye balingi basala yango baya bamona biso tozali pe na baforme po tokoki koremplir po okoka pe kosalisaka omoneri eyenga na eyenga to sanza na sanza na nzela ya bank kopesa mwa mosolo na oyo tobengi ya gift aid tozali na baenvelope misatu 60, 61 à 62. Bazali na enveloppe wana, ba mona biso tozali na likambo koyebisa bango. Enveloppe numéro 60, 61 à 62. Soki yo mukolo na yango ozali awa, pardon zwa mwangonga na simamisa o mona biso. Tozana communiquer pona yo. Bande ko banso oyo basala ka gift aid eza na nzela ya envelope eza na nzela ya standing order diocese atindi forme ezali kuna esengeli biso nyoso tokoka ko remplir yango ezali pe ndenge moko na bande ko oyo balingi basalisa gift aid ya sika bango pe baya ko remplir forme wana bande ko omoneri na biso ezali na mwa mikakatano koloba bosolo yango wana tozali kosenga lisalisi pe lisungi ya moko moko po totombola omoneri na biso po ete misala nango ekende liboso bongo lelo pe ezalaki tolobaki ezali libonza speciale ya pasika peut-être mingi bayandaka nzambe kala bayebi te ke totiaka mabonza ya mboto ya kovanda yango na kosenga na baoyo batiaki nanu mabonza te ntango baza kobima bakantine na biso ekozala kuna bongo batia libonza na bango yambo ete bakoka kokende ndako dimanche ya sima dimanche oyo ekoya ezali bongo tokopesa envelope ya famille bongo ndeko lengela envelope na yo utonda kotia libonza na yo na kati kanga soki oye yambo ya kovanda otie envelope na yo na kitunga bongo ovandi toza kotondo bino botondi vraiment na ndenge boza kosalisa omoneri na eleko nyonso touti koleka ya pasi
ti lelo oyo, ti kanzambe apambo la moko moko, wabiso, pe abakisa koleka epa imosolo ana e utaki. Bongo totombe libino pe, enga ya pasika elamu. Boboto, Bandeko boboto. Boneko. Boboto. Boneko. Bandeko na jibongo maloba na kombo ya président ya litirigi. Bandeko, s'il vous plaît, awa mense zali kosila. To sengi bino vraiment pardon, please. To zonga na bandaku, to tikala awa na église te. To tele mape na libanda ya église te, s'il vous plaît. Pamba te to zali ebele, e sengeli to respecte mibeko e yebasibi kope sa biso ya COVID. S'il vous plaît, tous ont un abanda kuto yenga yenga na katianda kwanzambeke. Merci. Na tondi bino banso botondi pona ndenge boyeko sambela nzambe wa bino kokumisa ye na mokolo mwa pasika na bino banso na tombeli lisusu eyenga ya pasika elamu mpe tozali na bandeko bazali kosepela mokolo mwa bango ya mbotama ezali bongo mama Louisette Mpongo mama Katoka Chitenge Regine ndeko abiso ki tutu Oleontoa Mpaki, papa Jean-Léon Ngwama, na mama Perpétu. To sengi bango bateleme, bobo mesano, to bete la bango maboko, awa to zaina eleko ya karezi. Joyeux anniversaire, Nzambe akoba akobatela bino, mingi mingi akoba akobatela bomo ibwa bino, pote bozala ba Kristu ba solo solo. Tozali na bapa ya ebele kasi. Sorry. Pona. Bien, soki toteli misi bapa ya. Oui, I don't mind. Yeah. Papa ya batelema to ya mabino na kati ya omoneri ya biso. Bae baya kala to baye mbala ya yambo. To voilà. To zayana esengo soki to moni bino to pesa na ba numero, to pesa na ba combo, on ne sait jamais na nzela to le karate. Bandeko bazali. Bobo mesano atako tozali. Boyei malamu okati ya biso to sepeli. Komono bino, nanzela, soki to kutani, to benganak. Merci, merci na bino bansu. Merci, Nzambe, akuba ko benisa bino. Mokonzi azana bino. Nzambe wabokasi bonso, a benisa bino. Onkombo ya tata, pea mwana, pea elimo santo. Misa esili bokende na boboto. Alléluia, alléluia, alléluia.
bino banso yenga ya pasika elamu pe poso elamu.